congodialogue.com. www.congomasolo. congomasolo.com. Kitoko, kitoko, kitoko. Obi Ronaldino, le King is back. Bolandara mingi mingi. Congo dialogue. Francine Ngembe, mission à www.congodialogue. Maman Sika dit. Vous êtes allé à la main, ma casse en est à CongoDialogue.com. Il va le faire sans la Francine Ngembe. Bonjour, bonsoir, la bande de Konyo, surtout, bande de Konyo, vous vraiment branché na www.congodialogue.com. Merci de vous voir vraiment très nombreux devant vos postes télévisés en train de suivre cette très belle émission Te Fongo Lama Solo qui est présentée par votre humble serviteur Vinimbouya, l'inspiré dédié, comme je dis, je répète, appelle-moi Mister Torcos, petit mais costaud, netikar en un film, mais autrement dit, les gueux de tous les chroniqueurs. Donc voilà, Nabi Kebosa vraiment belé en ces moments, en Belgique, en Angleterre, en France, et pourquoi pas aux États-Unis d'Amérique, Canada, partout. Hein. Là, je dis merci infiniment à les caméramans le plus sacré, Balobi, les caméramans le plus célèbre. Donc voilà. Et pourquoi pas te dire merci encore à ma maman chérie que j'aime bien, hein, la patronne Francine Ngembe. Et pourquoi pas te saluer encore Beninadia International, moi c'est Kito Konakat, ça va France. Là, je vois déjà le partenaire privé, 4x4 Joe Ballard, 4x4 Joe Ballard de London, Mobile Moros, l'Arabie installée. Voilà. On est précisément dans la commune de Kasavubu et Pai Owapitoeko et Lukelabino vraiment Mossali Yanzambe Monene Koutou. Donc, Obotungi Sayinga Vinimbouya, voilà ce qui était ma plainte, c'est-à-dire photo Lukaye et Nayango Tweki Kolandae na Katsa commune à Kasavubu, précisément na Avenue Dibaya numéro 6, na siège naïe, donc na siège naïe na flat Ozi extra large. Donc, et Pai Owapia Salara Moussala, donc c'est-à-dire flat Ozi extra large, Uza sur Prince Kasavubu. Donc, l'avenue d'Ibaya, en face, en diagonale, il y a Maison de la Bible, c'est-à-dire l'avenue d'Ibaya numéro 6, c'est Banapoto, partout dans le monde entier, l'avenue d'Ibaya, l'avenue d'Ibaya, Sikoyo, Sobouina Flat Hotel Oyo, Marambo Biezali, donc voilà, dans la salle de fête, Pai Oapto, ça, l'émission Oyo, Chambra Biezali, l'avenue d'Ibaya, Bandekobose, Bélé, c'est-à-dire, Moutoulinga, vacances, c'est numéro, on a vu ce Zahana Benga, Touré, Bandenge, Yako, Solola. Surprise pour Nabino, hein, Bolobagi, Lobagi, il y a trop. Ça dit c'est le moment il y a redécouvrir nani oyo nazanae sikoyo na katia plateau il y a émission Tofo Ngola Masolo. Là je dis déjà bonjour à mon invité et bonjour. Bonjour papa. Mboteli susu na baye bazolanda biso et sika nyoso yo zali tikete tata apambola bino tokuta na kaboye pambate pwete zane loko moko o esangisaka bato po batu bakutana eza pema na bomoi ngana kanisa ki munene batelaka soke zala ki munene nzoto ebatelaka meyanga pepe kala kota mabelete ye ana kongo to benga ki elephant d'afrique boni boni soke zala ki lambe batelaka batu meyanga fumu pa kester aninga ki kota mabelete aya lisus ko betelanga nzembo ya nzinzi e kenda pe papa wemba oh elambe batelaka te soke zala ki mongongo. Mais yanga mari misa moninga ka kufate muto abate la kabatu biso nyonso eza bobele nzambe soki pe mezala kite oninga ki koya ko pusana awate ocha micro awa eza na ba balekio na pembe na choco frappant na bois noir na mbongo na mapango pe na mituka ndenge tozo solo la boye bango bazana kati ba tiroir ya ba morgue tikana ebisa yo muto abate la kabatu bobele za nzambe muto mbongo ebele Patrick de Panama Boyimbo, papa na Chaina, ye pa Zolanda biso, tata apambola bino. Merci. Merci. Hein? Là, c'était notre invité, voilà, Pasteur Litea Yakanda, autrement dit, héritier Yafami. Un habit qui est maloba outi, koloba siko, sali plaisir. Bon, on a vie en a privé. Pirongombo El Picasso, hein, c'est-à-dire Pirongombo El Picasso, Vemoraso l'aura bien, et pourquoi pas encore de dire merci infiniment à King Foreman Imasala, les grands jonctionneurs de Paris, hein, mon vieil Nabi Gessoukambo, au Kabarassé, 900 euros, donc, et voilà. Papa, tout qui basango, selon ma rumeur, premièrement, aux alara Ndeko, il y a Serna Bissomoroboye,
Abala frère Moro est musicien, donc Sir Nabsomora danseuse. Donc on a peut-être ce qu'on peut permettre nga Nathan Akombo et Sir Nabiso, je sais pas, ce qu'on peut faire en autorisation. Paraît-il que vous allez rendre quoi à Sir Nabiso Linda ou à moi si à Papi Kakol? Oui, Linda zande konangai, mokili bayebi pe famille nyonso bayebi, kenga nzande kwa Linda nani abosa nyango, yoyo kinin. Non, parce que tout le monde qui photo dans les stars de news congolais, n'engue de Ronabiso Papi Kakol a beta qui moi sinaye ou azan de konayo Linda, tout le monde qui photo dans les news des stars. Et puis kakaye Papi Kakol il soit composé acte moro ya mabe pa ya venabiso zoro mabe la tanga outa ki mikili ya ki na anniversaire de Ronabiso Gloria Olang a bete la biso ve a tutu la yelo tutu. Pour nous, il y a une photo de Ronayo, a publié qui est c'est-à-dire, tu évites ce qui est quand que Linda Zarana de côté, et tant que Ndego est Linda, dans l'acte où il y a Kakol à Salaki. Au quoi reprocher, Nanine? Merci beaucoup. Nazo loba bien ton midi, pourquoi? Oya koyoka tengane peto koyoka nate. O moninga nanzela kope sangambo tete, bosana nganingo, bosana libela mama bota yo. Ozo landange siko zali. Boniko, eko mini nyango. Nazo reproche yo, oye bake, mwasi oyo betaki, osimba ki nanzoto, azana bandeko na ye. Bandeko na ye tunangeza banani? Banani. Biso, na yo nangai. Okoko tunangai kesyon, Linda zandeko na yo, oui, fonandima yango. Papa, ngane ngozo mona ngana vandi awa na solo babe na zo chama ina munokote. Peple kongolen yoso azalaka ndeko nangai. Yo kanisi ndeko ya kubota matata moko mama moko te muyibi. Peple kongolen yoso azala mwasi, azala mobali azala ndeko nangai. Tangu kofia beta ki danse zikuna. Na kendela ki eti nanda kuna etu nye mopa omokondi. Osali biloko abo epona nini ami kitisa sengi bolimbisi pe na bondeli pona ye bolimbisi na ye tata na likolo ayo kiango biloko abongo eza kitoko te obeti ayo mwasi mwasi wana sana bandeko na ye biso ba peuple congolais to za bandeko na ye zoro mabia la pe aza cousin na biso na kati ya ba peuple nyonso congolais amona ki likamba bongo eza kitoko te pote mwasi aza mutu oyo a mwasa za la ka fleur. Moi si ba beta kaina lo yengete ko baby selonya moi si nengwana ko beta e ma kofi lokola boxer yaya ngai penza ba changana yo na ring papa Kakol le grand drummer ba changana yo pena na kati ya terrain neutre tolongola nanu makambo a l'etat tolongola nanu la police tolongola nanu makambo ko kangisana ba luke la biso terre atana imika. Ata awa na flati awe sika na sale la kamusala na oze, ozi estra, estra large, awe sika na sale la kamusala. Bacha pena ngana yo komba na katarin, papa tolongo la bavantir mususu, ngana zana bato na kwa isa bango bamba ngana se. Poup, mbange kwa ina se. Pasta malembe s'il vous plaît, malembe. Nabiki bat bata la biso siko, donc malembe, matos kende pena malembe, paske na omu banga deja na baboye, donc ma plein. Bilo kwa bongo esa kito kote. Moi ça za fleur. Ngai soki na yoki moi si basalier mabe to penenge bazo violer to penenge bazo bomana yokaka pasi pona nini po mama oya botinga za mwasi. Oya bimisio na mokila bimisinga za mwasi. Biloko abongo esa kitoko te ya yangana ko kitisa mutu moko mbanga na sena Kongo boko kamwa. Boni boeko e komi ni nyango. Nazolo babi nazo chama ina munokote. Na yoka lisusu mwana mobali moko ta simbi mwasi na nzoto. Na yoka te, ko beta mwasi tina nivo bongo pona nini. Nde ya biso zoro mabia la mwana kite, bilo kwa bongo za kitoko, ta zui foto, apibliye po biso bandeko na eba peple kongole to sala nini, to mwona. Nde tangu biso bandeko na eto mwona ki, esala ki kitoko te. Na yoka ki pasi makasi nga lobi, nda kwa libala nde zana buzo baboye. Mwana o Linda na baneko sepela na yetango wazo bina. Sutuwa boma kinga lisusu nelengi na Bercy. Abina kitoko na Zenit. Na pasta, Olympia. Pasta, Linda boma yo lisusu na kitoko nelengi. Oui. Na ndenge nini. Oh, ebongo mabine za mabe, mabine uta na Lola.
ngana zana mwana na ngai azakuna na Lyon na France mwana na ngai ya molimo bibiche boucle d'or kingo mwambe azana Lyon na France mwana wana zo bina mikolo yo po yazala ki danser ze pa kester nazo sepela mikolo azo bina danse moke bimisika parola ye fwenge pasta pa bi parola ye fwenge oui bazo parola no fwenge mikolo do yo po bobina ngo pasta ngana yebite me bana nde bazo bina zo sepela sangape mais komona kame momona nde bobina oui komona za mabete ngana kota ka concert a papa chéri jibem piano na kota ka yawera son yangia mama kanda le roi de la forêt na pesi bambote sikazali Jésus de Niance wana mwana nanga ya molimo album vebi manga mutu na bonde la kipona ngo fali auti ko benga nga vabi mis album na boy ko kenenga lobite yo komi lolendo makasi na boya kina keite wana nyoso bazaba tunangai bazaba peuple o yanga congolais na koko boya peuple te pona buzoba na ye meto kotia na male malembe bakoyoka siko yo lingini. Mais pasta, na acte on a kakola posa ki, ce qui est répété li susu, donc et c'est répété ki kakola beti sun de konayo. Ça na nokota zoro mabiala. Nde tango zoro mabiala publié. Moi na batu pa, na fait wana na ninga kina zala, papa. Na regretté ma kasi ngalo biloko mususu to boya kakokende yango pona nini. Et pourtant glorio la nya pesa ki invitation. Mais ba programme na nga église e bomelinga ba séminaire ezana buzoba soki na moni mwana na nga moko apesi invitation pa mikolona na kosali sa sous séminaire te séminaire nde mute pesa ki nga pasi moyena ya na fête ya glory yo langue zate nde na zoka bazobe nga na téléphone ka call asimi zoro mabiala na nzoto abeti ye makofi en pleine fête fête ye katani papa olobi likamwana soki ezongeli lisusu hein merci soki likamwa bongo ezongeli lisusu na zolo babie na zo chama ina munokote ah papa lobanga na kota prison te mukolango lobanga na kota prison te mukolango potangu na kokoma atena la samba na kotia yombeli boniko ekomi ni nyango biloko abongo eza kitoko te soki likambo ezali toza batu to solola na munoko na place to simba na nzoto na place to beba na papa nganenge na zaboya eloko asuka na tikali na ngoka kana zo luka kaka malembe malembe soki kaka muto atekelinga munduki pa ba ventir wana nyoso esili na komana koya malembe na lazamba na ye malembe na yoka kikakola bete kina cheka ka boye ta donc pasta na arme katani ngambangu na kimi na kei pasta na arme maramoyo 4x4 jobalar 4x4 jobalar voilà soki posa na mutu boye bani na teka ka munduki pesa nga numero na ye merci pasta to ke male male mbelo senti ma gozana kanne ko sakanate eh tika nga na profiter na salut ba o ya nga ba ebosa la pour que vini mbuya vivre nenga za boye eh là je dis encore merci infiniment à le partenaire privé 4x4 jobalar de London 4x4 jobalar de London mutale ki na maramwaza te mbala o mbala bana Londres tout solution et suis zoami ça dit nzamba tali na gauche tali na droite na nda ko bigi service na ba passe et ndeli biso 4x4 jobalar benina dia international la grande dame moi si ya pembe qui toque eh ma manager privé que j'aime bien na Kataba Canada Blandine Mubo toujours na Montréal pasta to sur la liste sur moi mouke wana to zongelio donc lelo bolingweza li susuté entre bino na bino ba pasteur ça dit to ti komona papa olang aza okufa mais pasteur kabunduale ça to pe évangéliste kabunduale ça asenga ki na mama olang asa la prière ndenge nzamba révéla ki est pour na papa olang et ni koluba que ce qui kabundwale ça sala ki prière c'est que papa olanga nga kufate mama olanga boyaki kabundwale ça sala prière pour naye ça dit bolingweza te entre bino ba pasteur pour nayo okolo ba nini merci beaucoup pour na parole kitoko makambo de prix kalana bande ko boya kokota ngo mais bozo koti sanga kaka na makasi bozo koti sanga kaka na makasi likambute na zokota kabundwale ça assemble la papa olanga ya zanani na mboko yo nga kutu mwakambo abongo na lobite me yake ndeko koloba azane lokwa go sambelela yete makambo na nutozana ngo posa to bongi site bozo wela losambo mutu esa kufi ataboke ko sambela pona ye poto ganye nini poto zwa fufu to poto zwa mbongo na mboka oyo mutu esa kufi akufi papa biloko abongo za ba betizi makasi tia loba ki bongo za betizi liloba ona na sepeli na ngote obonde la poto ganye nini
Mokwa loba kia watangu ser Marie Misa makufaki. Oso kasambeleli Marie Misa, Marie Misa makosekwa. Meyeko le kakaka inane deza ye moko pasalini. Akufi, muyibi. Ce sont des distractions. Makamonga nazana ngo posa na mboka. Nazo kukaba betiste na kwenye komi chuba mbeli pa manakufa makamwe sila. Nga bona komi bo mezaje mukia na komi bo manatike la bino pe mboka. Nga otike la peple na ona nani pasta. Ah, boniko, eko minini yango. Papa, na sepe la kite na parol wana. Omo sale anzamba lobaki. Yambo ete ya sambe la pona yenga nazo kamwa. Pourquoi okende ko bimisa kaka bolingo ya makasi tango yoki mutu akufi. Awa toza vivant to loba nakate. Tozo tiana ba poison. Biso na biso to pesa na kambote te. To solo lakate. Ale tango yoki mutu akufi. Oningo manifeste bolingo moko ya makasi. Bolingo nini yoko manifeste. Azana prieri moko wa ningaki asala te ya malonga plasi mowe ya zali. Nga kutu na sepeli nenge pebe mbangwe telenga ni libande ye ana mboka te. Ah bon? Ah, oningo lakisangani. Na sepeli nenge telenga ni ye libana mboka. Eske mambozo loba peple de diye pasta ba tutuba oh. Linga rayo. Eske ba uzala vama konta na mambozo loba. Ata baza konta te yanga nini nakati. Ngana ye tata moko to ngana ye mama moko. Tika biloko pamba wana. Eh, Francine Ngembe, la grande dame, la patronne, elle a bien cette totale avec cette très belle émission de Fungola Basolo. Voilà, on est en direct avec notre pasteur, pasteur Lité à Kanda, autre m'a dit hérité à famille. Et pasteur, s'il faut dire quelque chose, parce que tu comprends vraiment qu'on est pratiquement à la fin de notre émission, avant tout les canabas maramsous, tout qui est malé, mais s'il faut dire d'abord quelque chose, avant que ça soit un programme, il y a culte, tout peu, il y a église, d'abord, tu peux dire quoi, on a peuple des dénions, surtout. Merci beaucoup. Yali bosoto zongi sabolingo. Nazolo balikamo nazo chama ina munokote. Peuple fongola misu. Peuple fongola misu. Peut-être pour nazo benga o peuple na kombo linko fongola misu. Te ya peuple. Ya peuple fongola misu mboke zo kende. Mboke zo zinda ba kolego yanga bazo zindisa mboka na libulu. To sepela ki na bango pamba te, pwete bazaba o nzamba tinda ki basala musala. Basangisa mabota, bate ya malamu pwete peple de die babika. Mema kambo nzamba tinda ki biso to te ya libota ya peple kongole libota na nzambe, to bombi ya ngoto komiko lakisa makambu mususu. Tale loko ezo kamu isangai, mokwa zana limete. Akomi ko bimisa batu ba ketchi mituka we ba ketchi na nzoto abimisi ketchi mutuka we ketchi pop na nzoto ketchi bimi batu pe ba mati ba kominga lobeza mabete na zane na posa osala ne ezini ya mituka ya ba ketchi po biso peuple congolais to tambula to za la lese to ke ne kosoma mituka na Dubai te to ke ne kosoma na Chine te to ke ne kosoma na Angleterre te peuple de Dieu fongola misu okoti na distraction makasi. Ba distraction to continue ngwezi ya buso ba makasi yango zo mona mboka ezo kene na shit na bandi to yokani mutu ambongo yaza na mbongo na ye nga ko mobola loboko kaka boye Patrick de pa na maboyimbo papa na shaina kitisa ta mwanda mbwa na loboko ko oh bibish bibilish boucle d'or kingo mwambe mwana we aza danseuse yako bini langa lisusu dansu wana po moteme sepela merci pasta le 6 novembre tous en a anniversaire mort comme na katsa mboka na biso ya ndeko na biso mo ya mosi Karine Mokonzi c'est-à-dire la baronne pour na yo okoki ko lobela Karine Mokonzi parce que talo vraiment en direct de congodialogue.com lilobani okoki ko ebisa Karine Mokonzi to pour l'anniversaire à Karine Mokonzi okoki ko lobani ni est-ce que okozala pour que ote ya peuple de Dieu na katsa anniversaire ou okozala te mais ote ya bango déjà bien avant anniversaire. Merci beaucoup. Na kozala wana na fête anniversaire ya Karine Mokonzi si na yoka kiango déjà na musika. Na kokozanga te pwete mokolo to bota makato yebaka. Mais mokolo ya kufa to yebaka te. E sengeli to sepela. Oui, ya zo sepela. Mais ngana sepela kana ba anniversaire te pona kotala état ya mboka. Soki na zo sepela zo la kisakende ti na bonga. Mais pona Karine Mokonzi na kozanga wana pweta za mwana ona lingaka makasi. En plus, le col a message. Na zape na posa na sala kanga lupa ngomako na famille Karine Mokonzi. Ah bon?
ponazaka kali kombeti lelo karini pena no abalite nga pena no abalite somona te keza mabongisa nzambe de wana te ke pasta yo river karim ko de river bala makasi papa makasi makasi yebisa sikoyo kozara na posa na yi na vinayi karini mokonzi. Pasta, s'il vous plaît, avec beaucoup de tendresse, hein, avec parce que Karine azar un peu tendre, et puis voilà, le bel est là vraiment à l'aise, le on a qui méchanceté on a donc zala vraiment tranquille, le poids à moi aussi, donc ça lève à moi plaisir. Maman Karine, je t'aime beaucoup. Nasegagate, mais comment Karine est segi singaï, mon amour Karine, si na somba ki biloko nyoso ezana ndako. Banzungu ma famille biloko nyosu ya libale tikalika mbongo o mobala bwaka katanga zokota na lupanga ba famille yangonde kana zoluka mais naza deja ya kobongama mama permettre ngana salata kanga lupanga na famille na bino po naza célibataire nanu na balité na tondi penzambe po yopo umeli na vie ya ki célibataire tile lo zobala te e kozala libala moko malamu vraiment nzamba pambola yo soko yo ki message o mama nanga Karine Mokonzi kokanga motema te ponga naza ana vani nazo zela yo nenge Jésus de Niensa yembi nazo zela otika mwa liloba nga nazo zela vraiment ma chérie je t'aime beaucoup nzamba pambola yo abatela yo na sali bonde li pona Karine Mokonzi nzambi alola papa na biso na likolo mibali o nyonso baluka ka batia Karine lito ivegle bango bosanisa bango Karine Mokonzi ye sazu mobali pasteur lite ya kanda. Mama, tike te siko zali, ba anjelu ba nzinga yo, o bata mana ba anjelu. Mibali ya pamba, o ba lekinga na mbongo ba mona yo, te kaka nga mo bolande na kobala yo. Amen. Merci pasteur, tu comme vraiment à la suite de notre mission programme il y a bah, culte puis votre numéro de téléphone pour nabatenir sur tout bazar pour ça qu'on rejoindre. Merci beaucoup. Pour na mituna, topé ba question, benganga na plus de 143 89 78 37 à 29 089 78 37 à 29 Patrick de Panama Patrick Boimbo papa na China kuna na Paris Zoua Arlette Zoua na Paris Fanny Mbombombombo Fanny mère double na Paris Chrétien Gloria Band groupe chrétien na Irlande na bosanité église o ezo tambola na kobanga nzambe ko leke église na ngai Ebenezer Adasa Ebenezer kuna na Hollande bangonde bazo tambola na kobanga nzambe ko leke église na ngai ngape na zo préparer pona ya kuna na kati église ba enyuso bozana posa bokuta na pasteur lité ya kanda naza awa isiko yeko yamba ngai na ozi extra large na salle de fête na flat hotel Ozi extra large naza awana avenue du Baya numéro 6 en diagonale ya maison de la Bible hein okomona flat moko ya kitoko ya propre obabongisa bien bana poto nyonso olingaka olalo zo beta ba shit ozala kana posa osokola kitoko ozala très très à l'aise toza awana ozi extra large na avenue du Baya numéro 6 na Victoire en face il y a maison de la Bible en diagonale il y a maison de la Bible et tozawana na bosa nite na ningaki na bosa na ye mwana zo sepelisanga makasi bibiche boucle d'or kingo mwambe oh bibiche na sepela ko bine langa dance wana ya pakola ye fwenge ya ngonde zo kota nga makasi mikolo na za muto abuzo bate soki na sepeli ne loko botika na sepela na za la palaise TM news TM le grand rappeur Bambo tebele, tikete tata apambo labino. Mutu alekinga na mbongo, yaza na mbongo na ye. Depa na ma Patrick, boimbo papa na Shaina. Na bandi toyokani. Please, toko yambo na kimia. Na bandi toyokani. Merci pasteur bino non surtout vous allez vraiment brancher pour nos Rolanda émission nous autres font la masolo voilà là vraiment tout ça là qui vraiment bah fort ya ko lukelabino moto nzambe monene kaka na ndenge botinda ki biso eloroni ne bandarape et si la raté mais avant aussi lisa na émission na biso et pourquoi pas na remercier batonion surtout ba sala rapport que vini mbuyana équipe technique na imobimba bazala abonde santé et abonde et comment
je peux dire, à bonne santé. Et Maramoutou Zala en marche. Donc là, je vois déjà. Merci encore une fois de plus à JKB, la Banque Populaire, Massamon, qu'on a fait à Orléans. Il y a Zabongo Soda et Mundele. Et hier, on a un commando. Et pourquoi pas de dire encore merci à Babimboli Agence. Babimboli Agence, là je vois encore Adema en Belgique. Adema en Belgique. Et pourquoi pas Joli Mabeka Mokondi à Rennes. Hein? Joli Mabeka Mokondi à Rennes. Ami Singo Marus Noir. Ravel Bayenga na New York. Donc Ravel Bayenga na New York. Katia Mabeka la star. Cayenne Diama Verte, donc de français. 4x4 Djobalar, 4x4 Djobalar, 4x4 Djobalar, Moutou Alekio a Zate. Totaline à gauche, totaline à droite. Salut tout le monde, Moutouté. Nzamba le bion des solutions. Yango Pesabiso Kimia. Bandegonio, surtout donc Banapoto. Partout Angola, Brazzaville, partout dans le monde entier. Donc voilà, Yom Tozana Posoroya, Nakatia, RDC, précisément na Kinshasa. Ozomo na place à Ofanda, te place à Rolala, te. Ozomo na place Vinimbuya Fandi, Botalana nuka à salle de fête en Nengeza. Et bon, ba chambre en Ekozala, Nge Nini. Donc, Toyana, Flat Hotel, Ozi Extra, large, Ozi Extra, large. Nabike Benina dia Olingarama, moi qui tourboui. Carole Siangang, ou la maman de Belbiche, Nakataba Hollande, Chantal. Bomolo, précisément on a quatre à Montréal, Canada. Mon vieux Emazoa, toujours Canada, Montréal. Bandero tout bolinga ravinimbu ya. Nanouma talamatologie, na quatre à Allemagne. Nabi kebino tout bat tout ça là pour que vinimbu ya apema nenge azo pema. Nani sus na tikiote. C'est quoi ça la guitare? Nabo sanité. Mes arana mutu. Moi on est na pesa bambo théâtre. Sugariba bi Charlie. Moi si ya pembe. La maman de Jason. En tout cas, merci encore une fois de plus à l'équipe technique. Là, je vois encore le caméraman le plus célèbre, Mustapha. Pourquoi pas de dire encore merci à Die Niamakor. Balobi, c'est lui mon confrère. Maïli, ceux qui sangani, et pesara maïli, bozoba, ceux qui sangani, et pesara, bozoba. Pasteur, pour nous, quand on a un peu ça, il y a prière, na yo, na bénéficié, na li pamoli, et que ça là, moi qui toko. Donc, voilà. Na pesio, merci, tata. Zambé, Osaka, kamoko. Oye, sengeli, bisonyo, soto, bele, la nambo, kamobimba. Nana, zoka, moi, li kambo, makasi. Wuta soso moko na mboke koma koliyama na 4 komini yo penzambe awa na Kongo tozo kabula yo. Bakimbangiste bagangi balobiete oya bango kaka nzambe ndaleki. Ah! Biso pe batu arevei totikali simate tolobi ya biso ndaleki. Tela nenge tozo kabula yo. Bamizilima pe balobi kaka ya bango ndaleki. Ngana zo mona ko welela banzambo ezana tina te. Tobi misakaka banzamba ngoto chakaka ring. Babunda totala oya koganye wana nzambe na biso. Tata ozala kakaka moko, ozala kami balete. Wane zaba trouble batuna yo bache. Na bandi to yokani. Amen. Merci. On se retrouve à la prochaine. Ciao. Congodialogue.com. www.congomasolo. Congomasolo.com. Kitoko. Obi Ronaldino, le King is back. Bolandara mingi Congo dialogue Francine Ngembe mission na www.congodialogue mamba sika di c'était dans la ngoya kala mais makasa ndeya sika Francine Ngembe congodialogue.com il va le pesa na Francine Ngembe.